kiye o bana ko senga ba pardon eleki eleki kalini mokonzo so linga zonga na grand prêtre Fally Ipupa azonga ndenga ala ande grand prêtre oh Fally Ipupa da grand prêtre ala grand prêtre me ba futa kana ba porte parole tena ba tumusu bizai la ba leader a Congo me na ki prêtre za ba kabaka tende o ko bana ka jona fraza muke ko kabeza mo pasi po na bango me za grand prêtre ali mwana ye aye risusu akota te ngala bi mera na wapi mutalika za uita brazer moko za ina delivo na ba denzu makela bunga na ye mutalika zuto ye bien na ba aventure na ba niveau yo ya kupanza na mutu ozali boma ye bise soko monye na pc conseil ya bien atika ko analyser po za niveau na ete ye niveau na ye za ba aventure ngamu na bimisa ba Daniel Safu na bimisa ba tutu na botoli sankara trophée na vandi nango ko na yo boketo le kono na santé te boketo na lege na santé ya za libumulo ko ba tu sana yijina levi libumu ventre ko kugunza maboyete aka ngala sende na kangi et puis tout ala mutu moko ayunga na kana poto azana musalate aluka ali parent parent belge aza para commando aza obie para fifi na poto azana musalate na kini azana ndako te musala ne ko défendre peuple te a défendre la peuple na kindoki obie na nini awa ntike zongi ofele kasa bando ofinga mutu oyo ya ntike ofele nana zongi sa mboketo Merci bien très cher ami fidèle internaute. Aujourd'hui nous sommes là avec analyseur Zappa Nzambe à vitesse. Abonnez-vous massivement sur Trace RDC News, votre chaîne d'actualité. Et les lotos sur le sujet, il y a affaire Oyoutikoleka Nakati à Afrique du Sud avec analyseur Molobelia Peuple, Pona Peuple. Analyseur, bonjour. Bonjour René Abi, locataire Nzambe. Nzamba Zagana, locataire, moi foutre la chambre dans salon. René Abi, macro. Voilà, merci beaucoup à toi Lydia Kapajika, celle qui contrôle, pourquoi pas dire un très grand merci à Paola Schengen, qui lui a Londres Moté, mais Floris Ombo, Cornelia Doucy, Yaba Givenchi. Alors, analyseur face à l'actualité, côté à événement où tu goleka, na niveau il y a Afrique du Sud. Analyseur, pourquoi le banini par là pour te belé, baby ba analyse non et ça l'ara bien. Bon, avant la loi, merci. Na batu na biso wenge musique à maison mère, batu lo ba docteur Ige Malong, le docteur le plus célèbre du monde. Aleki ba docteur ba teki munzaka muta ye ba yembele pendant 3 mois. A obunga nena wenza ye ka ko déranger. Ba docteur lo ba Ige Malong, ba docteur ba tikala ba docteur Zuzubai. Na lobi mawa. Mawa makamozele kana Afrique na Afrique du Sud. Pona biso ba congolais na ye ba raté. Biso tozaka na mboko to fain na ba zombo, to fain na ba Bangolé, tovani na ba Congo Brazzaville, tovani na ba Nigeria, to sala ba bango le côté. Ba somba ko tuma pango, ba komi pe le rola bango ba Congo le to sala bango. Mais ba to en Sud Afrique, ba zoba le rola ba Zulu wana. Tango ba zoge dépendance, ba ibisa ki mibali ba tanga, ba boyi ko tanga, ba tiki basi ba tangi. Tango basi ba tangi, ba sisi tiki ba zongi la mibali, ba boyi ba mibali ba vorie ba burik, yango ba zuna bango be étranger. Ale bango zoki ba lamuki, boulo ezate ba komo boma ba Congolais. Na cause nini? O ba ya ko bomela ba Congolais.
Et puis on a regretté gouvernement. Gouvernement bimi, ba yena parlement. To vota ba député na loyenge, ba misupe ba tche bango na loyenge, ba yena parlement ba kouteni ba onyo sobasali loyenge. Il fallait ba banda na makambo na no yebande ko na biso ba okufa na free decide. Ba on ba banda na makambo na bango ya blokoto na makambo mususu oyo kute zangatina. Nazo comprendre te ba ba gouvernement ngo. Na ba politicien et na ba député, na ba ministre ba onyo soka bulu moko. L'okosologie c'est une science qui étudie le zokoso. Donc bango ba holanda ba mbongo. Yango moni na s'adresser biso le roi toza pire na président de la République. Et tant que porte-parole ya président de la République na net nzamba vitesse mutache boketo a genou. Boketo a fuka milelo na zwaki charge ka ya munoko nae. Lelo ko mosenga ba pardon, pe na yebisa ke vie nga na likamba na nzoto na yote. Na taka na likamba munoko na yo. Boketo le ke non na santé. Te boketo na lege na santé. Ya za libumu le roi ba twa sana hygiène à Lévi. Libumu ventre ko kugunza maboyete aka nga la sende na kangi. Et puis zuzu ala mutu moko ayunga na kana poto azana musalate aluka azali parent parent belge aza para commando aza obie para fifi na poto azana musalate na kini azana ndako te musala ne ko défendre peuple te a défendre peuple na kindoki obie na nini awa ntike zongi ofele kasaba ndo ofinga muto ya ntike ofele nana zongi sa mboketo boketo aza vorien aza ni politicien mutu moko abetra na boketo bambunda azalaka mutu moko ya boketo bandi musique yo zana no mwana moke et puis azalana na kini na lobi boketo bandi musique tango boketo bandi ko beta na babi bembe na badei mabeleli sa lokotie wana uti mbanda ka uto tanga na bekol batanga na ibuku na libuka wana za zoba tufe na ibisa ke soka za danzo bi za diplome aza le mission na français asala ka mission te tango boketo zoba wana ya boketo abandi musique ya bambunda na badei biso to otala bango tanke ba mettre vous comprenez wana analyser ici za raka tango na bandi musique boketo na bandi musique. Voilà, merci beaucoup analyser l'émission d'aujourd'hui, c'est tellement chaud de parler encore sur cette actualité. Obsèque il y a DJ Arafat ou pour tout ce qui est super son âme. Et alors aujourd'hui là, bah, rumeur commence à circuler que notre DJ Arafat n'est pas mort à sa en vie. Te akufi vena. Akufi vena. Akufi. Bato bazoka sa omoni ye pasaki brutal. Alors na ba concert bolingo kangisane photo double makamutu mebino bokumi saka mutu ka soka akufi. Et alors quoi lelo bolimbi sanga ina ndenga photo. Vien na biso lutumba kufaka bato ba ba meye composite te. Banze mozaki ya Teddy Kinsala, banze mozaki ya Carlito, banze mozaki ya Malanja Mela bango. Mais preuve omoni ke na dey na ba Carlito ba yete. Vous comprenez? Donc bolo bakaka malamu ya mutu te pisu vya zake esprit mabe na komela bato. Yango lutumba si Aboma Mouta pèse chef de l'état guitare. Ayebite yo ko pèse chef de l'état guitare. Ayebi ko beta ngote. Honneur ba pèse na mouto ayebi ko beta. Omoni ndenge lukeli échec te. Chef de l'état pèse guitare a déjà déposé te mouta. Chef de l'état ko tu sorotan. Ko lo bakate ba okasa ya mikolo. Po ya mikolo a kozwa gamite. Me ya sorotan lo ko azaki na ya zwina egam. A beta ngo pete yango moni bana lutumba batikali na mpiaka. Soka kendaki na ngo na association. Mele ba soka ba droit de terre na. Okimi singa ko tu makam na lo ba ya viens à Bissot Lutumba, soto bien avec esprit ma bé, yozo mon amour ma bé. Ma nani, pepe ka enani, l'ombalinga kou fatigue le okes, a kabole okes a salibana ok. Nago kou fana ya tiki de bana ok. Ya manda, manda, witina wenge, soki nini, wenge soki référence, el pariba bengana e kalaza, wenge référence na okes naye, na mutambunda longwa. Ye moko okes naye, simbate, boyoko zoka, charge ya bana ok, bope si manda, bino kazi musique za na voo. Tonanin, so musique za na voix mbele le lo ba leader bele baza ba bana. Mais ba leader ni ba na voix te na minute so. Na bi ba leader bele le lo wa baza ba mbuta mashakado. Na ndenge ndenge ko to net Adolphe za mbuta mashakado. Ba desimbo ese. Yo ka ba voyage te. Ba voyage o ba yemba na ba voix arrière. Yo do ba voyage ba yemba na ba voix arrière. Na wana pena vérité na zo yiso. Tikoyo bino bozozo wa charge bo pesi na mutu mutu akufi bo lo ba net Arafat. Akufi asala ki pe mabe. Arafat akufi aza kongolete aza ki pe prima be na ba photo zo beta batuba double chiko akufi batuba kazaki ke nenga kumba kwa moto zo sala ba je yango na ba kenda iko tala akufi bena ya solo voilà la mission ite ba yoka kikuna banani oh yo yo kite delegation ke na imbisa tout yo vient na biso kofelo mida kendaki fali popa kendaki bila kendaki bila komi kuna bungi na ye Arafat za ideologie ne fala beta biloko Arafat akomo yemba rumba ya vient na biso de la fo ebongo sa mabe eh
ya koti mai fali pupa isuzu mutu na biso ayi abetu surumba bango ba yebi kuna te kuna sho kuna sho kuna sho mais puis que ton kono elamba kuna senga ki makambo ba mbongo mba vya na biso ba ke ba mbongo na bango bimi dongi kuna do ya ko che lokote mbongo bimi dongi mbongo akofi ya kofelo mbe bimi dongi ba mbongo bimi dongi ba amerika ba wana sa patron ya musique na lobi ya tala kolanda ba patron ba yebi sa kote rena bi kofelo mida za patron musique aza patron ya musique a kongota za patron na mbongo ya yemo ka jelaka mais ake na mbongo ne kuna bimi dongi ba grand ba américain ba petit ba contrat ya moi si na ba petit ba 6 mois ba grand ba lar yo yo ki mbongo ni a petit kuna ah eh bili mai akokite nani e fali mai akokite vena biso kofi fala longola bi mbongo dongi akokite ba ngonyo so ba chite siko yo o chat embende kanika ninda grand petre na kati ya France wana yebi kanika ninda grand petre muto voilà. Asimbi analyse voilà merci beaucoup analyser to sur lango toujours makam oza ko leka toujours na actualité et alors to mona ki réplique ya bande ko na biso ya Congo ba sala ki marche c'était hier ba tamboli ba buki ba shop ya ba shop ya Vodacom et je suppose na action ba congolais ba sali actuellement malam mais ya ona yebisa kote na bible ba pekisa rendre César qui est à César oyebiango mais bango ba sali biso ba congolais ya ngambo to sa César et logo na zo senga sonu kuna senga na gouvernement mama wa gouvernement ngona zo yekira ngoma wa po ba présenter bango na parlement ba zo seka bango ba seki ba jomo ya munene na mususu na zo seka bango siko na zo loba nini biso siko ya wangana osenga na président de la république Félix Tshisekedi Tshilombo atinda avion apesa bango 48 heures asali papier atinda avion mutu nyoza na Afrique du Sud akota na avion anatala ba bien na yete atala bolita akota na avion na yana na kini total kinya ngope se ebongi to bandoko kima o makamu wenchi ke ofeli ko dame peze ye ofeli dollar ko tukala mingi te zonga na 30 ba yaka to potana to finana ba nyonga mapo yo président sorota tikila kibiso président Kabila elinge sila makamba ko defa mapo elinge sila makamu nyoso ya nchiki kuto to bomi kaka osomi uniforme moi na kei voilà. Baya président république azo avio wana bula analyser tola na ba o gouvernement de bete gouvernement voilà. Tengoyo o to ko tchango misu merci merci à président toi république azo makambo voilà. Wana nyoso asala yango voilà. Avio kendezo bana mai bazana Afrique du Sud bango pe baboya te baya to vanda na kini voilà merci beaucoup analyser merci à toi de Clanlandou depuis les États-Unis d'Amérique pourquoi pas dire un très grand merci à Willy Moucheni code mondial merci à toi Gabi Lopoke Malcolm X toujours dans l'émission avec analyseur aujourd'hui là batebele ba komi ko sepela moi trop na mbuta dikasu comme si que non mbuta dikasu azo sala trop des émissions sala pe ba analyse mon ndenge moi bien ko le kayo analyser donc mbuta dikasu a récupéré vraiment place dans la carte internet te mbuta dikasu a récupéré place na mbuta dikasu a ventrier oyo ngana za analyseur azo mbuta dikasu a te mbuta dikasu a ko le code analyseur te a otala ma ko le kanga te ngana za champion ngana za ba riba na ba paris ba kanika ninda ba sana ba Paris voilà. Bagua ba chamo ya marque coffre fort voilà. Bazali ba goche mascotte ba mopiri vient na zobwa ba onka po ba vient na kati voilà. Ba ya Willy Moucheni ba porte kongo mutalika so za ventrier soko le bien ke na biloko a kusuka okendete voa même Félix Wazé kwa akatana na nzela soko mutalika so moko boye ali mwana ye ayé lisusu akota te ngala bimisa a utabimela na wapi mutalika so uta Brazil moko za ina delivo na ba denzu makela bunga na ye mutalika so to bien na ba ventir na ba niveau ya kupanza na mutoa uzaliboma yebise soko monye na petit conseil bien atika ko analyser po ezan niveau na yete voilà. Ye niveau na yeza ba avantir ngamu na bimisa ba Daniel Safu na bimisa ba tutu na botoli sankara trophée na vandi nango voilà. Ozo comprendre voilà. Siko yo ya ko changa ba tuloka ba batalika so te mutalika so azana makamune ya avantir na ba biloko ne mais amutalika so soko zoyo ka weza analyser tika weza po na yote mutachaka ba to genou soki yo zo continuer analyser ko zoya en charge o bando ko lela lokola vie na biso boketcha zo lela na poto akomika na babaza komo sa ba publicité ba mai na yisa ge za mabete c'est na ka président to mela mai polo c'est lelo c'est la vie lo c'est la vie so ba bilo c'est la vie bongo c'est ya bongo c'est ya lo c'est la vie kende ka sina océan o kende na fleuve kuno ko mona o mona lo c'est la mort voilà merci beaucoup to zo chiter na dernière question analyseur aujourd'hui là to moni na YouTube que non Karine Mokonzi azoling donc réconciliation avec Fally Ipupa après avoir ko insulté ko critiqué Fally Ipupa analyseur yoko lo pour la réconciliation. Bon, omoni soko fingi mutu mingi na TV ou bien na internet ou bien na radio. Avo yokana na ye fo zonga lisusu place au finga kiye. Oba na kosenga ba pardon eleki. Karine Mokonzi so linga zonga na grand petre Fally Ipupa.
Azonga ndenga. Azala ande grand prêtre. Oh, fali pour pas la grand prêtre. Ah, na. Ala grand prêtre mais ba futa kana ba porter parole tena ba tumusuzu bizaila ba leader à Congo. Mais na ki prêtre za ba kabakatende. O ko bana kati ona phrase mu ke ko kabeza mo pas pour na bango. Mais azala grand prêtre. Soki Karine mon konza linga zonga na fali poupa. Ya? Asenga azonga nanu te mais aya na be émission abanda ko senga ba pardon na be émission ndenga banda ko finga ne falia ko yoka ngo stock aji alimbise mais soka yega mbala moko fali ko limbisa ete eza ba test fazonga lisusu azonga afsenga héritier pardon po kali mo konzi mutafulie na ndenga fote héritier bizo da onto yaka pa ken ya weli saka po ba teliboso héritier ya mezanga na ken kali mo konza weli si po bango bazaba site atia pare na marché a weli si nokola salibwe asenga pardon, à ce qui fait les pardons, à ce qui fait un ami, où est la sonne pardon? Bah, pardon, on peut avoir une mission à au sein à Bango Boyote. Bah, où est la temps, Baroyoga, Bafali, Baroyoga, Biboto, Limbisio Yaka. Voilà, pardon, à l'Ukuta Boy, même Gauthier Mascotte à Roboyango. Voilà, merci beaucoup, analyseur. Merci beaucoup, nous sommes pressés de temps. Merci beaucoup, Nabatuto Bosuton, Landa Bisso. Et je pense que dans le prochain jour qui arrive, tu auras la émission reposée avec analyseur Zambia Vitesse. Abonnez-vous, bah, salutations rapidement, analyseur. Chambon copre fort, les grands sapeurs aux Oyana Kintozo Zelo. Ya Willy Moucheni porte à Congo Lumière d'Afrique. Lui Vandame. Yamaza la gaga, lui Vandame, mon pire vieux. Togolan a porte au Bena Biso, Togolandi Vido, lui Vandame vieux, Tozana Yoga, Gauthier Mascotte, Napesi Mbote, vient en Aimoko, Tozaka en Akata Tourbillon. Kanika Ninda, na Paris, Yende Mutokani Masolo, 10 000 Kara, Yondo Vandisi Zolo Zino, Namasolonio. Docteur Ige Malongi, le docteur le plus célèbre, docteur Obatekiteki Misapite, Ciao. Merci beaucoup à la lisière Barolé Kalogo, la musique à Guy Maria. Et c'est vraiment au Sekamakasi. Merci beaucoup. Abonnez-vous massivement sur Trace RDC News et bonne continuité de suivre nos programmes sur Trace RDC News. Balala. Let's bad.